Bandeko mbote bisika nyonso bozolanda ngai nga ndeko na bino Simo Pocholo Bitu nzeta moselu kataki ringundu kaka mnyo munene tembe sili bajalo bakufi bafo konte pe bakufi lala lula la bulu yeke bataria bandeko na ye to solo la ndenge to mesana bandeko bobengi ngai bino bobenga buyo pasimo ndenge ni nzeta moselu concert olobite ya wenge oh mais biso nous totali concert mo ndenge beti sikonga na loba nini ngati ngape na tala ke babio bongo so loba ti baninga nyonso balobi yo ndenge noso ngati na koloba oyo na moneki na sana ngape banki te na oloba bandeko totali concert ndenge lekiti mutu na mutazana parti na ye amoneli mususu amoni na ndenge mususu na biso be batamaneti tomoni na ndenge na biso ba tope balata ka maneti te mutu so mona kana ba critère na yi bandeko soto landi bien eze lokote nga kutu polémique kutu na sakana nga ngote o akanisa na kanisi na ye naza nga na yeko sala constat nga natali niveau ya concert ndenge betaki na moni concert beti désordre selon ngai organisation 0 sur 10 nini côté ya installation ya ba nini ya ba podium ok mais côté ya ba image 0 oyo na bandi wana côté ba musicien malonge ezalaki te parce que eloko te bandoko yoka kaka kuna bakombo kaka ya bato bakombo wana sikoyo musique ezalaki kaka bakombo tito silisi on dirait mso ba bene msoki ngala lokwa na peso ko mbongo soko bongo bwaka ngana concert oyo na kotika na soko pio mbongo bosele loko moko wenge biso sa bana we to ana kata masolo soki loko za bien et loko za bien nga selonga na moni ya beaucoup des erreurs oya yemba boye oya kino oya so obike boso kelika na monotonie et loko malongi za la kite 30 ans d'indépendance il fallait bon mettre le coup avant les 30 parce que ndenge nga na mona ki soki ezalaki ni na bino pona réconciliation mais si vous avez déjà la réconciliation parce que vous comptez na bosolo laka ezana ngo bien réconciliation bo bimise que il va le benga ba ninga musupo bo sala réconciliation musu ya bien bo benga ba musicien mususu pe ba ya po ba yem ezana kola fierté na bino pete c'est que bo boya ka ko bo linga pe mbongo bo bi o soki to bengi ba mbongo ke kita conséquence ya wana mite ya malamu ezala kite parce que le qu'on a sur le secteur bon ça le qu'on a réconciliation beaucoup bien un peu ma mininga misusu parce que c'est le comme moko boye ata ba beti mais etikali kaka et le comme moko boye etikali image moko ya libela ba nostalgie wana bonga bo salingo tikala ya libe nostalgie bo tikala biso ya kwanga na pio de to sana ngoni to banzema bakala ibungi modele yembeli ondige mutaso beta nzango to mutaso beta na asobeta kona siffler wenge abakoli pe ba voix misu na bokota misu aso yemba nzambe ebela mbongo ebimi ndenge wana ifale bafuta ta ba professeur bafuta ta banani bana classe po ba professeur batangisa na bopito pe ba problème ezali ba papa na misu ba fonctionnaire mbongo wana vraiment boko pesa ta bango te bafuta na bango ebela mbongo wana ke bombe malungi salamité nous sommes à l'objet que ça polémique au ba jaloux jaloux tout faire jaloux à mon pécoute et l'autre mot salité image 0 désordre mais ngapele ngina tuna ba chroniqueur à samedi et dimanche na moni binote kuna bas ezaki ni sélection ndengeni omoni eloko wana nyonso ba journaliste ba chroniqueur na ba journaliste ba samedi dimanche na moni binote bakotsa bati misusu omoni parce que pour mon aka eloko moko bo organisation moko ezalaki mal organisé bato bazane be expérience na bo longoli bango bokotsa bato ya mbilinga encore ezaki pe dernier coup de sifflet mutuna mutazo ngaso mbongo ne amsa asoma neta mo eloko neta soma mo terrain na bibo ezaki coup de sifflet na yiko mona gaso na yiko mona balongoli na tele côté moko bona moni ali makaba ba pesi alongoli kida apesi gaso sur fille na so be saka na bikata gaso limbisanga si
modèle on a pas beteli wana soki be nini wana. Est-ce que vous n'avez pas yango pe ngako sa eloko? Na moni mona nga beti na ye mais il fallait pas. Vous n'avez pas aller makaba continuer. Bon disre ba te belé. So ba te ba yimsi mino ko beti mala ba to na ba lingi binote. Oh, ngana lobi selonga soki ba to ba. Obi kitongo na zotala nga kuna bi mama na ngana to yoka ba nostalgie. Nsoka ba nostalgie ngo ndi yango boyiko sela biso. Bosungi te a wenge. Il fallait ka ba pesa bino mbongo na bino bovanda fa na bino to l'exayen indépendance ta na ba nini na ba prière to na ba réconciliation ka to sali sili to ko vanda biso nda wone zaka ba nini loko moko te wenge sali biso kuna muto akoloba na yebike ba parti plaisir ngengala moni si 10 ba ko so ba 4 loko malongeza te wana la lula ba bese kota kikuna. Et bien là, la répétition, mais là, on ne peut pas faire ça. Il faut que bien gabandi comme sous parce que c'est que l'on a fierté. Bah mais si c'est possible, bah yébi on dit et c'est l'on a bino, mais bah yébi fait du sous et que ça la moi bien. Bah au moins la créaté après bah et il ça la moi pour moi sous moi mouvement on dégue sale. Courir kata na s'occuper maintenant ça la délestage, t'as la bilo organisation. Mal organisé wenge. Bon si la binombo déjà c'est déjà bon si vous savez pas la binombo si la binombo mais ceux qui va lobby que ko ba beti malamu muto ala linga bino ta sungi bino to beti le côté. Bon disait population et loko zate. Ngana lobby selonga bandeko et loko na ndeko plus de au monte na 8 temps pour notre répondre na landi on ga bia o wenge te wanga o esa su wenge te za wanga et loko malonge salita. Osala ba ndeko belé na bona ngo tanga ba komo e koma oboyebo ba ndeko belé ba msuba kopia ko yemba bo longo li ba nyoso lokalu ko so mbongo o so yito bengi ba mbongo kikita sikolo kwa bo beti mbongo nge mati oyo bo koto o alinga wele la bo oyo bo azo bwa kabo obike mizike zela ikaba kombo na ba kombo na mona nanu tena na Kongo ba bwaka ba kombo ko leka miziki esaka ba congolais na moma na boyemba na miziki malamu to boite bo ko bwaka ba to leka miziki eloko moko bosali te e bela bongo bino bozui wana muya solo ezala ngo dernier coup de sifflet andeka na yemba wana mutana mutazo amwa na sumidi kwa parce que ko yemba bana membre ko yemba na bango si 10 bazana 4 et l'autre na talinga bien mswazoko mama mususa bwaka boy mususa sala bodet ba vo misuku ya kuanga na piodi et l'autre malonga bo salite wenge so abina bino bo yembi bien muto na kosi bino bokine bo yekina bokine ka ko disturba et l'autre na organisation na bino des qui mal organisé. Na moni ba chroniquer kututa te on dirait ba ça qui bango maleka la bulu yeke bataria depuis qui pomba na Maroc na landa ki okitoko félicitations à sens wana et loko moka malongi salité wana soki mutalobi na binobo ba petua mike bazar bokoko tia bango wana ba bandina nuta ba salita premier scène wana bazosa ya linga ko simba ko yeba mingi yango wana te bayanza betala nde bosuki bo bengi ba petrol misusu na ba tsaka mo mouvement ta mouvement bango ba bandi men enlever les rimes to ko kozwa mbala moko mouvement koti o bino soki batande te et logo no se faut ko nani bomo na kana musika parce que bino ko beta mais bango ba ko sa enlever les rideaux ya elinga ko simba parce que bino so ba lobina bino boye ote ba linga ka batute soki bo sala ki bo ba to bo boy ko bengisa ba petua na kaka ba tsamu vo ba petua na ba musicien na ba petua ba lekra biso bo même ba ko botse ba mo yaya bo linga bo mona o bo linga bo mona ke eloko vraiment linga ko sala na yoki be ba bien comme na ngona 1000 francs ba bi tikeki nga bien kitate ndengeni si to se mo bo bulu mutu so ko kana 5 minutes et ça no problème à 1000 ata mutafuta ki 1000 essentiel ako kuta pe loko malamu
Oh, bon, bête, le sol, même répétition, bon, non, ça, les salaires qui boutent. Oh, bon, bête, on dit que vous avez un bobi, à ton bête, pour les repousser. Eh, en tout cas, tous les leçons en guerre. Fali Poupa, moka koswa. La sens wana. Nga vraiment loko moko na moni wenge. Oyo kaka bulu yeke e loko moko te basali wana. Mbongo bele ke nango wana. Ah. Ngamira nga mai pa nonga na kinena nga concert na moni kaka. Ah. Wingi. Ndeto bandoko zelela bino. Nandenge bo pesela ki pe ba publicité. Nandenge bo tsaki ba pancarte. Ah wingi ya usubu sungite eh. Eloko salami wana te. O bandale atotika to vana biso bande na biso. Esala ngolo te eh. Bandale c'est quoi? Yo ka sa te bazoki mbongo wana nana ngani ngaka tonga ta wesangu na bandale. Batu bazumbongo na denye mitande ngona mbongo ya sumbulu nzanza. Ake no tongela bilo toki kibola bola na bandali. La. Tekele bumba na kabisa ya kuyinda. Wenge sali biso soni. Malonge sala ngote. Wenge vuma si 10 basa na 4. Kutu 4 na pesika hapo na podium. Loko te basali. Na bandi komisuna biba ba chroniqueur na minene baza ba journaliste ata moko na monite. Nzambi. Nyoso na kalikila mbongo. Soki ba lobi boyini. Nazo c'est la ba to ba lobaka, ba loba na aussi la bino. Parce que na vie et loko il faut ba ça la bino ba critique. Parce que critique ko bongiso soki e ko sungo na o mutsuso ko sa parce que wenge e sale loko te. Na nyonso. Nzembu so kana te kaka ko bua kabatu ko bua. Tolelo sonandonge. Hérité wata soso lebe. Mabese kotaki na bandeko no bayana yo. Oni kitango na zotala wenge wanga. Na ba misusu na otala msusu vuese ziki. Oso kama voya kopo no kopo. Bongo kataki alema kaba bopesi mwana nakida. Na ndenge ni. Omoni wenga ngo petire kabone ki parce que somo zala ki ka bino nyonso ba miso nga bakata na maboko mutu nyonso azana course au pouvoir mutu moko zala ki na bino nyonso na mutaki poser na koyemba zala ki te tokene pa ya wera tokene pa ya ji mama mutu nyonso azala jite akobo beta bongo kala Kotondi seza nango likamute beta nde mizi kotondi sa muso seza nango pe mingi yoka sika bano ya bawe baka mutu batondi si yango wana ba responsable ba sekena bango likolo na mwandam bano ya bawe wana ba 1000 francs ba koti bango kotondi seza likamute me mal organisé nde mutizalaki zéro libungu tulu Claudine Yale la femme de Valère na Grenoble mabende zalaki kuna eloko malongeza te Et loko moko bo sale za wanate li bungu tulu zéro la maître Jimmy ba maître ba Simba Kave ba bisi zala ki nango wana tango na moni kaka ngai we o wengete kura ko katana mama esala boye nemso conseil o mo lilo dire ngalo éclairage exact ba mwinda wotu bataki ba mwinda 40 watts auto ya 50 watts mulili boendenge nini Ibratopia na yonde mabende se bandaki na parce que loko moko te basali o akolo ba wenga beti malamu lobaka biso ba fanatiki ya lotoko na kwanga parce que ba sali zéro eloko beta mikuna te Toki telaka distraction kwa kuna mtese. Mama ba vo msuse be. Msuse kende bo msuse. Mama kala ibungi bo soko ko yemba ngote. Oy ningeke sala. Discuss. Oy ngoko kanga ya ngo wana. Kala ibu. Bo yembi kala ibungo kasa bozo mutazo so wana kikoso. Boni pe boye ko. Miel de son. Mabese kotaki. Pascali Liponde, l'ami de France.
neti lokolo pe na moni ekuna ta kota ki te ay mama kamesa ki ata ba pimbo ma pe na moni bango te mama na ngai seke saki basala ki ba triage au sol ko oyo te ba ino oyo ka ba mone ba innocent wana o ba sa ba mona na kate ba bese kota ki nango batume bazo yeba te wenge esali zero kotondi se bali wana sano etonde ki pe kote musu ezokomona na te molili ya musu bako dimisa kota molili wana ezo bima lokola bato batoni nzoka eza nango kaka eloko te désert bela mbongo bozwi ndengo wana bolingi kaka bozala kaka se ya kokanga mabu bokanga melongo botusala bato wana bodisele bato na masola kwanga na piodi mabese kotaki nango kala bodrie bambongo bakina ba plonge na bino nyonso yemelo ndingo bozoyemba na kata balikoso ondingo muso azoyemba na kata kikoso muso ondingo azoyemba na sa voiture azobongisa pine koyemba moko ya bulu yeke Liki Songo Mboma yonde mobala tembe Gimumbata na Bruxelles chance kuto keneno concert te malongeza kuna te apasha umbaro mwana tsuka fami mabese kotaki loko moko esalami kuneza wako ndima wenge seka zeni kama tubapeke pourcentage loko moko ezali malamu kuna koyoka ngata kitweni na selemba ukuna la malamu kutu kitweni na yoki ta kitwe parce que wenge zero libungu tulu loko moko sali wana te ba chroniqueur wa ya samedi dimanche bonjour et bonsoir na moni pe binote mawa boko bozo kumisa nie molili na molili eloko moko bosali za kuna te bodise mboka bela mbongo na po a dernier coup de sifflet muto muta soma moi etendile na pasa bwana tubaki pe mayeli merci beaucoup malamu bozala bien